Marc chapitre 13 verset 5 na verset 5 ndesika amana likamboza ni Marc 13 verset 1 à 5. Marc 13 1 à 5, je lis au nom du Seigneur Jésus. Amen. Lorsque Jésus sortit du temple, un de ses disciples lui dit: Maître, regarde quelle pierre, regarde quelle pierre et quelle construction. Il ne restera pas qu'il ne soit renversé. Il s'assut sur la montagne des Oliviers, à face du temple. Et Pierre, Jacques, Jean et André lui firent en particulier cette question: Dis-nous, quand cela arrivera-t-il et à quel signe connaîtra-t-on que toutes ces choses vont s'accomplir? Jésus s'est mis alors à leur dire: Prenez garde que personne ne vous séduise. alobeli bango alobi momoni ndako momoni libango ekotika likolo na libango mosusu me bango batali ndako balobi na mwa ngonga moke oyo ndako oyo ezali kokweya eza makanisi na bomoto balobi ata balingi bakweyisa me po kokweya mokolo moko te me alobi na mwa ngonga moke libango ekotika likolo ya libanga te. Me Yesu azali kolobela bango mpona ntina na tempelo te oyo bango bamonaki na motuya, me azalaki koloba mpona ntina na nzoto na ye. Alleluya, alleluya. Alobi na mwa ntango moke na kozala na bino te, me eleko bango balungwe na kati ya bato. Siko bakomi na ngomba oyo etalani na tempelo, batuni Yesu balobi sikoyo explike biso makambo oyo lingaki oyebisa biso mpona ntina na tempelo. Me Yesu azongisi bango lisusu mpona koyebisa bango ke tempelo eza ngai te. Me abandi koyebisa bango alobi bozwa lolenge ya komishenjela. Balingami, toza na baexemple typique oyo miso na biso na bunjoto ezali komona. Okomona mutu atali bolenge, atali bozenga, atali mbongo, amoni kaka ke na mokili ye na ye kaka azobosa na kufa. Mona ta ndenge totambolaka boye makambo mosusu tosalaka tobosanaka ke kufa mpe ezali nakoka kokufa lelo mwe na mwa seconde kaka boye sango mpe ebimi songolo alimwe. Me mutu amonaka kaka ke akozala seko na seko. Mais ce que mutu ake mwa matanga na malita otali milongi ya bato okomona mutu nyonso réflexion na ye ezongi amoni ke solo nzambe azali. C'est-à-dire mokili mpe eza na litomba moko te. Mais soki mutu azongi lisusu nsima alongi na malita okomona keke ambiance ya mokili oyo esika avandi ezongeli. Alleluya. Libanga ekotika likolo ya libanga te. C'est-à-dire nyonso tosalaka ezali bobele mopepe. Tolia tolata tozwa mbongo mapango mitoka ezali malamu esengeli mutu azala nango na mokili mwase.
balobi te ke mokristo azala kaka mobola te. Mokristo mpe akozala na bilamba, akozala mpe na mapango, akozala mpe na motoka iyo po ete azali na nzoto mpe aza na makila. Me ayeba ete aza mopaya na mokili oyo, mboka na ngai eza wapi na likolo. Me natambola lokola bamokili te. Me namiyeba ete nazali mokristo, place nyonso nakozala esengeli na reflete kaka Kristo. C'est pourquoi Jésus a yebisaki bayekoli na ye alobi prenez garde mutu akoka kopengwisa bino te po ete bapengwisi bakoya na nsima na ngai. Bapengwisi bakoya na kombo na ngai. Bikambo mpe ekosalema bokomona yango ekoki mpe kopengwisa mutu. Mutu akoki mpe kolungwa na nzela ya liloba na Nzambe, akoti mpe na biloko oyo ezanga ntina, me abosani ke liloba na Nzambe nde ekangolaka, liloba na Nzambe nde ebikisaka. Alleluya. Lelo mingi bakomi komibeta tolo balobi toza baprofete ya nation. Me ntango coronavirus ezalaki koya, ata moprofete moko te atikalaki kosakola lobi mopepezo ya eza na kombo boye, ekobuma bato boye, ekozala boye moko te. Me ntango ekoti tomoni bamosusu koloba ete esuki, me bamosusu baloba tokobanda kovivre na coronavirus. Alleluya. Ozomona ke mosakoli ya malonga oyo alobeli biso makambo na solo azali te. Me Kristo awa ayebisaki biso deja tozwa garde po ete tomichange la. Alobi ntango bokomona makambo oyo boloba te ke suki ekomi ezali nde ebandeli ya pasi po ete tokoma na suka. Alleluya. Lelo bakristo mingi bazali kati na mbosana bakobungisa kondima na bango, bakobungisa mpe elikya na bango ezali epai na Nzambe te. C'est-à-dire bakomona kaka ke Nzambe soki azalaka makambo na bongo eya, Nzambe soki azalaka makambo na bongo esimba bato, Nzambe soki azalaka pasi ya mokindo boye moto anyokoma bongo, kobungisa elikya te. Zwa nde garde po ete opengwa te. Bapengwisi baza na lolenge ebele, bakoki komonisama na bato na moninga mpe na kati ya libota, na oyo mpe obengaka pire akoki mpe kolongola yo na nzela ya Nzambe. Mosakoli mpe akoki kobetisa yo libaku alongoli yo mpe na nzela ya Nzambe. Me mokristo na solo amichangelaka mpona kososola milimo, mpona kososola mpe maloba ezobima na monoko ya bato. Eza ya Nzambe ou bien eza ya Nzambe te. Alleluya. Alleluya. Mangombe ebele bakomi koteya bato balobi soki oleki na mosakoli songolo te yo mpo omona Jésus te, ye nde mosakoli ya suka. Soki oleki na ye te okomona Jésus te. Mais Bible elakisi biso polele balobi na ekulusu ya nguye akufwa, balobi elamba ya tempelo ezalaki nini epasukaki, na esika eleki bule oyo basakoli banganga Nzambe ya liboso bazalaki kokota na bibwele, bakangi esinga na lokolo mpo akoba esika wana. Soki aningani te bakobende na lokolo mutu mosusu akokota te. Me lelo biso banso tozali banganga Nzambe, tokomi kokota esika eleki bule, tokomi kosolola na Nzambe mbunzu na mbunzu na nzela ya mabondeli. Mosakoli nini oyo mosusu akoya awa na mokili na se po alitoleka na nzela na ye po tomona Jésus. Mais Jésus akufelaki biso banso na ye, ye mpe akufa atirela ata kosekwa te apola. Alleluya. Michangeela po ete yo obungisa elikya te, kobungisa kondima na yo te. Batangeli biso mokanda ya Matthieu 24:4 elobi nini? Jésus leur répondit, Yesu apesi bango lisusu ya prenez garde que personne ne vous séduise. alobi bozwa mokano ya komichangeela po ete moto apengwisa bino te. Koba? Car plusieurs viendront sous mon nom, alobi ebele bakoya na kombo na ngai, disant c'est moi qui suis le Christ. bakoloba ete ngai nde nazali Kristo.
Et tu séduiras beaucoup de gens. Balobi était pas copain, oui, ça, tout éveillé. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pour être l'élo, mato ina yo yo kateke, kuna bazo sala bikamo yo wana matimbango na kei. Kuna na ngomba bazo sala boye yo wana okei. Balobi bato wana bazali babuki lukuta. Bayeka kapona kopengisa bato. Ezali lokona mulanga nzembo moko ayemba. Alobi papa yo lobaki tokende na Chibongo kuna bikamwa bakufi miso bakomona. Biboso no bakotambola. Mais tokomi kuna papa échanger komi ya dollar. Biboso no batambolite bakufi miso bamonite batuna maladi pe babikite. Uzoyoka Mizuela mokano ya komishenjela mokristo azali moto ya tambolaka na kolala pungite po Bible lobi yo mulani pungila muka Kristo asala nini angengisa yo poete olala pungite balali pungi balala kana butume na moite melelo moye si eye okuta ba Kristo bazo nimba, c'est-à-dire bazali na kati ya distraction, bazali na kati ya kijiba, bazali kati ya bolembu. Muntu azokoka kosala prière ta 30 minutes na ndamu na ye azokoka te. Ebele prière tosala kaka soki toye na ndamu na Nzambe, mais na mabota tokokoka te. Bitumba eza partout. Michenjela soki okomichenjela okopengwa te, soki okomichenjela okoyeba basakoli ya lokuta. Alléluia. Lelo esengeli kondima na biso etelema ngwi. Kristo azali koyebisa bayekoli na kwete ntango ye akokufwa minyoko miekoya me bango batelema ngwi kwete lisungi ya molimo mosantu ekoya o ekota kati na mutu esengeli ekuta mutu na baprincipe ya Nzambe ntango molimo akoya akovanda. Okona mokanda na Bakorinto chapitre 3 verset 16 elobi biso tomiyebi te ke tozali tempelo na Nzambe esika wapi molimo na Nzambe azali kovanda. Molimo na Nzambe avandaka na ndako oyo biso totongi na ba-4 te. Molimo na Nzambe avandaka kati na mutu. Lolenge pe Satana ntango ayaka avandaka kaka lolenge kati na mutu. Mais soki akuti mutu atelemi ngwi akokota te, akopengwisa ye pe te. Mpona nini molimo azali kati na ekuke ayebi kososola oyo ezali mabe oyo ezali malamu. Nakoki kofingisa kombo na Nzambe na ngai te, malamu na telema ngwi, malamu na michenjela na batela bokristo na ngai. Alléluia. Amen. Po ete mokolo akoya kaka lokola mopepe ya coronavirus, tokosutuka kaka pa atelemi. Yambo bawe bakufaki bazwi nzoto ya sika babuti biso baetoza na bomoi tobongwami mpe tozwi nzoto ya sika tobuti me yo kozala na ngambo nini ya mobali bien ya mwasi. Soki kozala na ngambo ya mwasi Kristo akotelema alobi nayebi bino te. O ngai nazalaki koteya mokolo wana kutu na te yaki nayebisi bato ke pa michenjela koya na mwana na moto alobi papa nayebi yo te. O ngai nalongolaki bademon na kombo na Yesu bato kutu balandaki ngai na esobe nazo profetize bango alobi papa na kombo na ngai te. Mpona nini Jérémie chapitre 29 verset 8 alobi bango makambo nyonso bazalaki koloba ngai natindi bango bazali basakoli ya lokuta, basakoli na kombo na bango me na kombo na ngai Nzambe te. Ngai Yawe natikali kotinda bango te. Na Jérémie 14 alobi ngai natikali kolotisa bango ata ndoto te ata emoniseli te. Nyonso bango balobi na loti na moni emoniselo Nzambe alakisi ngai biloko nyonso wana euti na bango na baposa na bango basakoli ya lokuta bakosalela mabumu bato ya lokoso natikali kotinda bango te. Mais soki yo michenjeli mutu na bongo atelemi okososola ye olobi mutu oyo makambo azoloba eza ya Nzambe te euti na mosuli. Lokola mokanda na Bakolosai chapitre 2 verset 8 elobi bato oyo bakoya na philosophie na bango
na mateya ya bato oyo ya mokili na ezali ya Kristo te. Me mateya eza ya Kristo bato bakomichange bakozela koya na mwana na moto bakomibatela po ete bazala na litono te ya libebi ya mokili baza na nguya ya kotelemela lisumu songolo bakala po ete bazali bakristo bakoluka beto epai na Nzambe. Alleluya, alleluya. Mpona kosilisa liteya na biso batangeli biso Bathessalonika ya mibale chapitre mibale verset 3. 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 3. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Que personne ne vous séduise. Alobi moto apengwisa bino te D'aucune manière. ata na lolenge nini te. Car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Alobi ete esengeli mitema ekenje ekoma nano yambo. Et qu'on a eu vu paraître l'homme du péché. Po ete oyo tomona kati na moto ya lisumu. Les fils de la perdition. Mwana oyo ya libebi. Au 4. L'adversaire qui se lève au-dessus. Balobi ete mungu oyo azali kotelema likolo na yango. Au-dessus de tout qu'on l'appelle Dieu. Na likolo ya oyo nyonso bakobenga Nzambe. De ce qu'on adore. Na oyo bakogumbamela. Jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu. Ti kovanda kati na ndako na Nzambe. C'est proclamant lui-même Dieu. Ye moko amibienge ete ngai mei na Nzambe. Amen. Alléluia. Boyoki ete avant makambo ye ya mitema ekenje koya na bato ya libanda te. Apostasie yaka epai na bato baza ba Kristo. Alléluia. Amen. Mupagano apostasie epai na ye ezalaka te. Mais moto ya benjami mo Kristo apostasie ezalaka epai na ye. C'est-à-dire akomi mutu ya lolenge wana njuruka mateya ezwaka sisa esika na motema na ye te. Makambo nyonso bakomi koteya oyo etali ya Nzambe balobi bango bazalaka kaka bongo banda kutuba banda koloba ke Yesu akoya ti lelo tozalaki bana mike Yesu akokani koya na ye kutu te. Balobi akoya lokola poisa lokola moyibi mokolo moyibi ayaka mutu ayebaka te. Mais ya motu ya soki mokolo ndako amichange moyibi soki asimbi kaka ekuke okoyoka mokolo ndako alobi kota nalali te nazozela yo moyibi ake. Alléluia. Mais Yesu Kristo akoya lolenge wana nakokuta bato oyo basi balamuki bakomichange la ntango bakoya bakokuta na ye bakozala na ngambo ya mobali bango mpe bakosambisa bamokili. Pona nini bamibatelaki bamichangelaki lokola miseka mitano oyo babombaki mafuta miseko ya mayele ntango lipati mobali ya libala ayaki akutaki bamiseka oyo bakoti na lipati na esengo mpe na sai kasi oyo bazangaki bakendaki koluka mafuta baya boye balobi te basi bakangi maya kokota eza te. Bakristo esengi tomichange mikolo oyo tokomi mikolo ya libebi bilembo ya suka ekomi komonana polele bitumba tozoyoka bamboka na bamboka bakonzi na bakonzi bazobundisana mboka ekomi mbutu mbutu. Mais soki omichange te okosutuka osi opengwi. Mais ya motu ya balobi tomichange la po ete bapengwisi bakosala boni bakoya. Tika moko na moko iloba na Nzambe oyo ekebisa ye azala na bokebi ya komibatela pe ya komichange la na nguya na kombo na Yesu Kristo. Amen.